Botala bisika mama YouTube alalaki na la France ou bien bisika akendaki kokutana na One Love na kati ya la France. Bino moko botala na video bisika mama YouTube Carine Mokonzi la Baronne akendaki kokutana na One Love. Oh, dégâts. Faut mettre cet ascenseur au Rotana. Toujours. Toujours. Cisco aujourd'hui au recherche 5. Toujours. Cisco patron. Dégâts. Kindoki. Abu Nzambe. Toujours. Toujours. Dégâts, suite. Mais moi j'ai faim, pas de room service. Il y a le room service. Il y a le Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ba ndeko faut koyeba Carine Mokonzi la baronne ti sikoyo aza na la France. Alors soki azalaki ti na la France alobaki aza nanu na likambo moko ya kosala na Paris ezalaki likambo mosusu te ezalaki po akutana na One Love. Alors One Love ezali oyo ye azo poste na photo te mais ezali oyo bowuti omona Boss Abedachou oyo aza patron na ye. Yango wana pour le moment na mikolo oyo One Love ezali nde ye. One Love oyo asimbi ye aza kofuta ye kitoko. One Love oyo asungi ye mpo te akoka kobima na calme mpe na esengo na kati ya chateau. One Love oyo akoki ko aider ye na production ya mokonzi miziki mpe na makambo mosusu. Alors ba ndeko biso na ngai na bino toyebi mingi te mais oyo nakoyebisa bino ndenge bomoni Boss Abeda Chou alalaki na chambre wana na suite presidentielle oyo bisika ba mikonzi ya minene na ba milliardaires ya monde balalaka, boyeba ke mama YouTube lokola pa na ye frontière ezalaka te, pa na ye impossible ezalaka te, azalaki kuna na kati pe aliaki diner oyo ba mikonzi ya minene ya planète oyo baliaka. Alors azalaki face à face na boss Abedachou mpo na kosolola makambo etali kaka mosala na business. Yango wana mama YouTube aza na ba surprise ebele oyo abombeli biso. Ndenge nga kutu nabimisi sekele oyo bisika aza azolia linu mais bobanga te linu yango eza nde ya or. Akolia ako calme. Nabimisi pe nionso te po nayebi nionso te. Po soki nayebaki nionso wana nalingaki nayeba soki penza Abedachou awa bakabwani na pembe sikoyo akobala nani akobima na nani akokoma na muasi nini mais lokola wana eza vie privee ya boss Abedachou moyen nayeba yango eza te mais oyo ya mama YouTube en tout cas one love aza mosusu te aza kaka Boz Abedachou na ye mpo na ko devoiler te mais na ye mpo na koloba pamba te boyebi nga na mesana kobomba bibombela te na mesana pe koloba bilobela te alors mama YouTube tangu aza na kati ya la France aza na Panama bokanisa te ke. Azali mpo na kotambola bitambola mwanza, mais azali wana parce que ndenge a prometaki carrière musicale na ye, album ya somo ekobima. En tout cas tokomona ba surprise. Alors esengaka mbongo, ye mpe azokutana nde na bato ya mbongo, mpe oyo akutani na ye balali deja. Non, ye alali te, ye akotaki kaka kuna, nayebi te soki alalaki na chambre ya cote, mais kuna sur et certain ndenge nayebisi bino mama YouTube azalaki wana, aza na formule 1 te ndenge ba Z baza koloba, ba Z oyo ya Zairois te bien sur, mais ya zo, soki zo nini esukaka soki nini, bino moko boyebi bango. Mais mama YouTube bien sur, bien sur et certain azalaki nde na boss Abedachou avant boss akutana lisusu na batu mosusu. Ngai papa robot na ye kaka ko informer bino, na kanisa boyoki bomba bomba mabe na bwakeli bino sekele ya mama YouTube mwa ndambo. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh, ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, tala ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama, eh nzambe na ngai, ba boss bazali eh, ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss.